David dit: loué soit l'Éternel, et je suis libéré de mes ennemis. La louange à l'Éternel nous libère de nos ennemis, parce que nous préparons le ciel pour que le Seigneur descende et qu'il vienne rendre son jugement. Nous allons joindre nos voix pour louer notre Dieu avec les anges, lui qui nous a donné la possibilité de troubler ceux qui nous troublent. Bien-aimé, topesi bino mbote na kombo na Yesu, tika bolingo pe bolamu na Nzambe ezala na bino. Tozali basali kati na etonga oyo ezwami na vie nouvelle la repentance na matonge oyo ezokambama na mosali na Nzambe anikonga euti na kati na communauté vie nouvelle ekambami na révérend pasteur Lundu Gaston Kayolo. O tika bolamu na Nzambe ezala likolo na moko topusani lisusu na bandaku na bino kolanda bino na nzela ya batelevizio na nzela ya bareseau sociaux na ntina na komemela bino sango kitoko sango na nkolo Yesu Masiya, parce que Bible elobi ete nyonso ekoki koleka kasi liloba na Nzambe ekoleka te. Moninga bi tika bisika ozali opusana mpona kolanda maloba kitoko, malobo epesaka bomoi, malobo epesaka kimia, malobo epesaka esengo. Bien-aimé, tozana batan moko tozolekisa na mokili pe na mboka na biso Congo oyo maladie ekomemela biso pasi, oyo pandémie oyo ekomevandisa biso na bandaku, église ekangami ezosalema bongo na bamboka ebele bisika ebele mpona koyeba komibatela, mpona koyeba komibomba, kolandisa mibeko ya leta pe mibeko ya ministère ya santé. Esengeli tovanda na bandako, esengeli toyeba komibatela, kosukola maboko mbala ebele, kozalazala kati na bato bazate talati na tomemeli yo message oyo na nzela ya télévision pe na nzela ya ba réseaux sociaux. Bien-aimé, maladie yeye oyezo boma, oyezo bebisa, oyezo lelisa bato ezaka kapona ngai na yote, ezo simba bato ebele kasi ezane sika moko ngai na yo tokoki kokimela. Tika ezane ebele na bana na bato bazana elikete soki na ana mbongo na komela kisi, soki na ana mbongo na kokende na hôpital songolo. Mezana bamboko bakomi déjà na ba 6000 morts, ba 4000 morts. O baza pe na mbongo, o baza na ba docteur ya malamu molingami, melobi ko pesa meli bangote. Menalingi na memela oliloba moko na tongo na lelo, o yoko dépenser misolo na yote, o yoko lukela yango ba docteur te, mais soki kako ko vandisa yango na kati na motema na yo molingami, yango ko memela yo lobiko, yango ko pesa yo esengo, yango ko pesa yo kimia na kombo na Yesu. Oto memeli yo sango malamu, oto bimisi na kati na mokanda na Nzambe, ne mission kitoko tozo sala intercédons ensemble. Bien-aimé, toke kotanga na lombango na mokanda na Esaïe. Eloko memi biso liboso na yo koyebisa yo maloba na Nzambe pe kozonga na kati na makomi dolenge totangaki na émission na biso ya liboso na mokanda na De Chroniques wana kolo azo benga biso bana na Nzambe alobi tango ngai Nzambe na kokanga likolo mvula ekobeta te, tango nzala ekoya, tango peste ekoya, me ba oyo bayebi ngai bamikitisa baluka ngai na nzela ya libondeli. Talatina naza koinvite peuple de Dieu, nazo benga moto moko ya bomoi, peut-être oyoka pe nano te balobela ona tina na Yesu, me lelo tobengi yo molingami o pusa na pene na biso, olanda biso na nzela ya maloba oyo toke kotanga na mokanda na Esaïe. Toyoka nini oyo maloba na Nzambe elobeli biso. Totanga mokanda na Nzambe Esaïe 54 batindi biso na verset 16, verset kitoko oyo toyebi malamu. Bible elobi boye, Esaïe 54 verset 16. Voici, j'ai créé l'ouvrier qui souffle le charbon au feu et qui fabrique une arme par son travail. Mais j'ai créé aussi le destructeur pour la briser. Alléluia. Bien-aimé, ma commis elobi.
ete nasali mosali oyo azosala na nzela ya bibundeli na ye kobimisa baarme mpe ngai moko Nzambe nakeni lisusu oyo aza na makoki ya koyeba kodetruire oyo bayebaki kosala. Ntango tozotanga na kati na makomi tozomona ete na nguya nyonso bien-aimé eya na nguya mosusu ezalaka toujours supérieur. Amen, amen. Bien-aimé, maladie eye na kati na mboka, pandemie ye okoki kobenga ngo na kombo oyo okoki kobenga coronavirus oyo ezolelisa bato. Nalingi nayebisa moto moko oyo ye mpona koboma oyo ye mpona kobebisa menga nalingi na rasiro lelo ete eza mpe na nguya moko oyo ekoka kodetruire yango. Lolenge touti kotanga na mokanda na Nzambe na Esaïe 54 na verset 16 eza na moto ya kofabrike eza mpe na moto ana nguya ya kodetruire. Nzoka ndetika na yebisa yo nguya wana epesameli kaka moto moko, bokonzi wana epesameli kaka moto moko oyo aza na puissance ya koya kodetruire oyo nyonso eyebi kosalema. Parce que Bible elobi eloko moko te esalemaka kolandisama libanda ya volonté ya Nzambe, to mpe eloko moko te ekoki kosalema oyo ye Nzambe ayebi te. Bien-aimé, enga naza na kondima ate uti na maboko na moto to mpe na nguya songolo metika nayebisa yo eza na se na contrôle ya Yawe Nzambe, parce que ye aza le Dieu créateur, ye nde ayebi kobongisa nyonso. Ntango nazokende kotanga na mokanda na Nzambe na livre ya Jean bazoyebisa biso maloba kitoko. Bible elobi na biso boye bien-aimé na mokanda na Jean na chapitre 19 bazoyebisa biso maloba kitoko koute epai na Nkolo Yesu. Tobandi na verset 10, Jean chapitre 19 verset 10. Pilate lui dit, et c'est à moi que tu ne parles pas, ne sais-tu pas que j'ai le pouvoir de te crucifier et que j'ai le pouvoir de te relâcher? Jésus lui répondit, tu n'aurais sur moi aucun pouvoir s'il ne t'avait été donné d'en haut. Oh, alléluia. Oh, peuple de Dieu, tika bisika ozali ozala béni na moma kitoko oyo. Tika bisika ozwami ozwa kimia pe esengo. Na nzela ya liloba na Nzambe abayebisi biso Pilate azoyebisa Yesu alobi ngai nazoloba na yo yo yebi te nga naza na nguya ya kokrisifie yo, naza mpe na nguya ya kotika yo. Bien-aimé, Yesu ayebisi Pilate alobi yo kozwa epai na nga bokonzi moko te, okokosala nga eloko moko te soki nguya wana epesameli outa likolo te. Nini makomi ezotalisa biso? Pilate na bokonzi na ye akanisaki akoka Nkolo Yesu, akanisaki akoka kosala oyo alingi, me Yesu ayebisi ete bokonzi wana soki papa na nga na lola apesi yo te, soki nguya eza likolo ya banguya nyonso epesi yo nzela te, yo okokosala nge eloko te. Nalingi nayebisa moto moko oyo ezoya na vi na yo, oyo etelemi pene na yo, oyo etelemi na moma oyo ezingi mokili, soki Nzambe na lola apesi nzela te, yango ekoka kosimba bomoi na mwana na moto te, ezala ezomema kufa, ezala ezomema esengo. Yesu alobi soki pouvoir wana euti likolo te, yo kosala nge eloko te. Bien-aimé, tala tina tozoyebisa yo na mokolo ya lelo ete oyo ezoleka eyana moto moko apesi nzela esalema, mpe eza na nguya moko ekoka kodetruire yango. Nguya yango evandi na kati na bokonzi na ye, na kati na bolingo na ye. Ntango tozotanga lisusu na mokanda na Jean na chapitre 15 verset 5 kolo ake koloba lobi, je suis le cep, vous êtes les sarments, celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Bien-aimé, tikana yebisa yo, sans Nzambe okokweya, sans Nzambe okolela, sans Nzambe okokoma mboka ya soni, okokoma mboka ekotikana na histoire ya bololo, okokoma mboka bato bakokima kovanda. Yango nalingi nayebisa yo bien-aimé, opusa na pene na Nkolo, opusa na pene na papa, yo bokonzi epesameli ye, ye makoki nyonso epesameli ye, azwi nguya ya kopesa bomo, azwi nguya ya kobikisa, azwi nguya ya kokangola. Bien-aimé, nyonso
esalamaki lekulusu mpo na ngai na yo. Oh molingami, pona nini olati kolela? Pona nini otie elongi na se? Pona nini ozotala lisungi epai na bato? Eya na bisika moko lisungi ezowuta, mpe lisungi yango eyaka nango na soni te, ezotalela kaka yo bien-aimé, parce que bokonzi nyonso epesamela ye, bokonzi nyonso ebongi na ye, bokonzi nyonso ekoki na ye. Asalaka oyo alingi na ntango alingi mpe bisika alingi. Yango tala ntina tomemeli yo sango oyo bien-aimé. Peut-être ozokanisa okima, okokimela wape, bao baza na este bazolela, bao baza na Europe bazolela, bao baza na Asie bazolela. Eza na bisika moko bien-aimé oyo epesaka kimia, ata bisika kufa ezali, ata bisika soni ezali, ata bisika kolela ezali, ayaka kopesa esengo. Mobali oyo ya libala atombolaka miso ya bao ekweyaki na se, apesaka esengo na bao balela kala. Yende na memeli yo na tongo na lelo molingami, tika opusa na pene na Yesu. Bible elobi na biso na mokanda na Philippiens na chapitre 2, ye azwi kombo koleka bakombo nyonso, afin ke na kombo na Yesu mabolongo nyonso egumbama. Yango nazoyebisa moto moko, na kombo na Yesu kufa oyo ekokota na libota na yo te, pandemie oyo ekosimba yo te, ekweyisa yo te, ekolongola yo na vite bien-aimé, parce que eza na bokonzi moko esi epesamela ye. Asala ko ya lingi na tango ya lingi, pe bisiko ya lingi bien-aimé. Molingami, tika yo pesa motema na yo epai na Yesu. Lolenge Bible elobi ete na kombo na Yesu mabolongo nyonso egumbama. Peut-être ondima nano Yesu te na bomoi na yo, mais tika na yebisa yo bokonzi ya bomoi epesameli kaka ye. Bien-aimé, mikabe epai na kolo Yesu, mikitise epai na kolo Yesu, oyo ezalaki komata kati na yo, oyo ezotombola kombo na ye te, oyo ezopesa ye lokumu te, oyo ezotatola bonzambe na ye te, esengeli egumbama, epesa esika na mwana na pate, oyo andima komema ekulusu, oyo andima soni na ngai na yo, oyo andima salite na ngai na yo bien-aimé, po ete ngai na yo lelo tokoma balongi, kaka lolemi wana nde okoka kolonga. Yalobi sa moi vous ne pouvez rien faire. Bien-aimé, yo moko kolonga te, yo moko kobatela libota na yo te, yo moko kobomba bana na yo te, mais soki okotika bango na se na bokonzi na Yawe Nzambe, na ndenge na yebisa moboti moko kozala molongi, na ndenge na yebisa libota moko bokolonga, na ndenge na yebisa peuple congolais okolonga, na yebite na mboka nini ozali, na Brazzaville, na Angola, bisika songolo, bien-aimé okoyeba kolonga, parce que tozo lobela, aza mwana na moto te, aza Nzambe na bomo, mokeli na nguya nyonso, ngai na bengaka le roi des rois, moninga malamu, ana limite te bien-aimé, ayaka bisika nyonso pe na tango nyonso. Yango tala tina Bible elobi, soki bobeleli ngai na koyanola, ayanola ka bien-aimé, apesaka yano, apesaka esengo, apesaka kimia, alongolaka na kati ya libulu ya kufa, alongolaka na kati ya libulu ya eshek. Bisiko bato baleki bakwei, ye akosimba yo na loboko na ye na nguya. Bisika bato baleki bazolela, ye akobatela yo bien-aimé, yo koyeba kolela te. Yango esengeli omikitisa na se na bokonzi na Yawe, yango esengeli omipese epai na Nzambe. Alobi ete ngai na keli mosali ya bibundeli, me na keli lisusu moto akoya ko détruire ango. On a lingi na ebisa moto moko, moto akoya ko détruire eza yo, yo kotelema na kombo na Yesu, yo kolata nguya ya bonzambe, yo kotondisama na molimo ya bonzambe, yo oza fidèle epai na Nzambe, yo oza obéissant epai na Nzambe, yo nde oza destructeur ya arme oyo etelemi. Arme yango eza pandémie oyo bana na bato bakoki kokima, me moto moko alati nguya ya bonzambe okodétruire ango, parce que ntango okoganga na kombo na Yesu, pandémie eza kombo ekoyeba kofukama. Ntango okoloba na ntina na kombo na Yesu bien-aimé, mabolongo nyonso ekogumbama. Tala ntina yo kodétruire oyo nyonso eyebi na kosalema mpona komema pasi, mpona kokweyisa. Ekoki kokweyisa banation, me kokweyisa moyenge bene te. Ekoki kokweyisa 10,000 personnes, me kokweyisa yo te. Yango nazoyebisa Kongole moko, sango malamu yango yeye
nami nguya wana epesameli biso uto likolo ya lobi na mokanda na Jean alobi ba oyo balingi ngai bakobatela liloba na ngai na papa tokoya kati na bango tokosala bango evandelo oh bien-aimé soki Yesu avandi kati na yo pandemie ekogumbama soki Yesu avandi kati na yo pandemie ekogumbama bana na bato bakotala balobi ndenge nini bato bazokweya ya zokweya tete okweya te poza yo mokoti nalingi nayebisa moto moko olela te po yoza yo moko te bien-aimé makambo yesi esalema nazotala Paul balobi Paul nyoka esui ye nyoko ezalaka soki esui moto esengeli moto akangama akweya akufa me bazomona Paul nyoka esui ye vene ya nyoka ekoti oyo ebomaka me Paul atikali azotambola aza na bomoi o bana na bato bachange langage balobi oyo aza nzambe o nyoka eswaki Paul mokolo wana me lelo eza pandemie oyo ekoti na kati na mboka bien-aimé sans nzambe okokweya parce que eza volonté ya nzambe mosika na nzambe okolela me ya lobi oyo akolinga ngai oyo akotosa maloba na ngai na papa tokoya kati na ye tokosala ye evandelo enalingi nayebisa yo bisiko ya vandi bokonzi nyonso epesameli ye mabolongo nyonso egumbamaka. Haleluya. He mabolongo wana ya pandemie ekogumbama mabolongo wana ya kufa ekogumbama esimbo tie bien-aimé esimba libota na yo te bien-aimé esimba famille na yo te esimba mboka Kongo te o na yebisi yo bien-aimé bisiko yo zali na mokili nini bisika nini kaka soki okomikabe epai na Nkolo Yesu mabolongo nyonso ekogumbama liboso na yo. Bible lobi boyebi te ke bino boza ba temple na Nzambe yo kokoma evandelo na Nzambe e ya kolatisa yo elamba ya kopesa kombo ya sika talatina tozobenga moto moko na tongo na lelo yozala destructeur ya pandemie oyo na tongo na lelo zala destructeur ya soni elati libota na yo na tongo na lelo zala destructeur bien-aimé ya kufa etelemi na famille na yo soki ozolanda biso na pokwa to mpe na butu me naza kobenga yo oya kosangana na biso na nzela ya télévision oyo na nzela ya bareseau sociaux bien-aimé ozala destructeur bien-aimé ya sonyo elati mboka Kongo bana na bato bakoyi koloba pire koya bana na bato bakoyi koloba confusion koya menga na yebi moto moko le roi de la tribu de Juda alobi baoyanga bakokota jamais na confusion baoyanga bakokota jamais na confusion yango nalingi na yebisa yo bien-aimé pusa na pene na Yesu pusa na pene na Yesu pusana apele na Yesu molingame tango yango epesa melingai na yo bien-aimé bakangi église me bakangi motema na yo te bakangi foi na yo te molingame bapekisi pe liloba na Nzambe te yaka rejoindre biso na nzela ya programme bisika ozali bien-aimé ezwa attitude ya mabondeli banda akomondela molingame est-ce que okoki komikame pai na Yesu oloba na ye te papa ngai oyo na ye Yesu loba na ye pai na yo Jésus loba na ye mosantu olola na ye pai na yo loba na ye disiba na bomo na ye pai na yo papa merci Jésus mpona maloba na yo Jésus topusani liboso na yo papa na makolo na yo nde toye Jésus na makolo na yo nde toye Jésus mopesi na bomo epai na yo nde toye epai na yo Jésus toye
soni Yesu. Yesu. Nous avons invité yo papa na lola. Soyez shika na mitema. Soyez shika na mitema. Soyez shika na mitema Yesu. Ya basali. Oh Yesu. Oh yo kaka mama ya bana koko. Oh Yesu. Pusana pene na Yawe Nzambe. Tala lolenge na yo. Tala misala na yo. Yaza mosantu. Kende komikitisa. Kende kosenga mawana ye. Likolo ya bomo ina yo molingami. Mawana ye na libota na yo. Tozo bondela na kombo na Yesu. Yebisa mosantu alola yo kangai mawa. Yawe natawisaki bomo ina ngai moko papa. Yebisa ye papa na sala tu eshepeli si yote Yawe. Yawe natamboli na bazelo yo kise kombo na yo soni. Nzambe alola kotika ngai te. Kobwaka ngai te. O bien-aimé bondela. Bondela bien-aimé mikitise pa ina Nzambe. Yalobi sanga iboko sale loko te. Nzoka de akuta na kala bato ya masumu te. Afanda ka ilongo na masumu kite molingami. Mikitisa na se na makolo na Yawe Nzambe. Mikitisa molingami. Lobana ye na kokite. Lobana ye na bongite. Lobana ye oyo sali oyebi oyo sala ki molingami. Yebisa papa yoka ngai mawa. O maboti moko yebisa Nzambe yoka bana na ngai mawa. Yoka yebisa Nzambe yoka bana na ngai mawa. Yebisa papa yoka ngai mawa. Mawa na yo mosanto lola. Tolo yoka ba egemeni mawa. Yawe tala bishona sena mawa na yo. Yawe tokongite tokongite. Yawe bomo yopesi biso yokisi kongo na yo soni. Bomo yopesi biso efigisi Nzambe na yo. Yawe yoka mawa. Yoka mawa Yesu. Tala bishona sena mawa na yo papa. Toye komele na yo mosanto lola. Kotika biso te Jésus. Kotika biso te Jésus. Kotala biso na kanda na yo te Jésus. Tobongite tokongite Adonai. Tobongite tokongite Adonai. Yango toye kosenga mawa na yo. Yango toye komikitisa. Toye komibwaka na makolo na yo. Yoka biso mawa Yesu. Oh merci Jésus. Merci le roi des rois. Merci les saints d'Israël. Merci la mère de Dieu. Merci Yahweh. Merci Jésus. Kotikate Yesu. Soki otiki ngai na kokweya Yesu. Ngai moko na kokokatie. Yoka libota mawa. Yoka zinazinga na ngai mawa Yesu. Nakombo na Yesu. Yango nazali kosenga lisungi na yo. Na yo yo moto basumu. Mikitisi ebana yo. Na kwela makolo na yo. Yesu. Kulaza Oye komikitisa na makolo na yo Yawe. Yesu. Tayokotana Yesu. eba. Olia omelana ngelongo. Wana nina zwi assurance. Yaka boliva motema
na biso bondela pona mboka oyo Congo yebisa nzambe yoka Congo mawa yebisa nzambe yoka bandeko na biso na Brazzaville mawa ayoka bandeko nyonso oyo basingi biso na Angola bisika nyonso baswami popona nini te bandeko na biso na mikili ya poto loba nzambe yoka mawa ayoka biso mawa tozobondela ozobelela mawa na nzambe likolo na mboka oyo ozosenga mawa na nzambe na bakonzi ya mboka ozosenga mawa na nzambe na eglise contre Christ mawa na nzambe ekita yawe bisika nyonso oyo bakumemeli banzambe ya bikeko bisika nyonso babosani nzambe bisika nyonso batikaki kokumamela nzambe yebisa nzambe yoka mawa yoka mawa papa yoka mawa na mboka oyo Kongo yoka mawa na mboka oyo Kongo Yesu yoka bakongole mawa yawe kolo tokokite yango tokomikitisa na bakolo na yo kosenga mawa na yo yawe toyena se na bokonzi na yo kosenga mawa na yo papa na kombo na Yesu mawa na yo na bandeko na biso ya Brazzaville na Angola na Tanzanie na Gabon na France na Amerika mobimba yawe yoka mawa bisika nyonso yawe o yawe kitisa mawa na yo yawe soki okotala biso yawe nasiana mibeko na yo tokokite yawe tozali bikela moya maboko na yo papa yoka biso mawa yoka biso mawa yango toyekosenga yo nzambe na lola opetola biso na makila na yo papa bien-aimé ozokende kobelela makila na Yesu yebisa makila na Yesu epetola bomoi na yo yebisa makila na Yesu epetola bomoi na yo makila na Yesu epetola libota na yo epetola bana na yo tozobondela na kombo na Yesu otobeleli makila na yo nzambe na lola likolo ya bomoi na biso likolo ya mabota na biso likolo ya bana na biso likolo ya bandeko na biso tobeleli makila na yo Jésus makila na yo ekita yawe makila na yo sukola bomoi na biso makila na yo epeto na biso makila na yo epeto na biso tozala peto liboso na yo tozala peto liboso na yo toyekobelela makila ya boyokani makila ya bonzambe makila ya bokonzi ekita likolo na biso Jésus ekita kati na biso Jésus ebakopeto na biso Adonai ebakopeto na biso Adonai papa tolingi tozala peto na biso na yo tolingi tozala peto liboso na yo yawe nzambe tika makila na yo Jésus epeto na biso mosantu na lola na kombo na Yesu merci Jésus bien-aimé tozokende lisusu kobondela tozobelela makila na Yesu na kati na mboka o Kongo senga makila na Yesu epeto na mboka oyo yebisa ekolo na mawa peto na mboka na biso na makila na yo peto na mboka oyo na maladi oyo papa peto na mboka oyo na pandemi oyo papa peto na mokonzi na bomoi azala makoki ya kotia bomoi bisiko oyo kufu ekotaki belela makila na Yesu epeto na mboka na biso elongola nyonso ezotongola mokonzi na ye te elongola elingi ememela biso kufa makila na Yesu esopana na kati na mboka oyo Kongo elongola maladi makila na Yesu ekolongola oya pandemi makila na Yesu ekofase ekolongola oyo nyonso evandi na mboka oyo papa oyo ezolinga emema kufa oyo ezomema soni oyo ezomema kolela na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu merci Jésus merci papa bien-aimé tu kotanga na mokanda na Nzambe kolo Yesu alobi na mokanda na ye na mo livre na Jean alobi ete sanga ibokosala eloko te nyonso ezosalema kaka na bokonzi na Nzambe nyonso ezosalema kaka na nguya na Nzambe
nazobelela moto moko oyo akozala destructeur ya soni, oyo akozala destructeur ya maladi ya kufa, oyo akoya kobebisa nguya ya baesheke, oyo akoya kobebisa oyo nyonso elati bana na bato bien-aimé oyo ezomema kufa. Elingi nayebisa yo oyo ezotambola aza na bomoi eyokaka lolenge eyaki na molimo ya kodétruire, lolenge mpe yo okoka kolongola yango otia bomoi. Talati nozobelela nkolo Yesu loba na elatisa ngai bonzambe na yo, latisa ngai nguya na yo ya bonzambe, tondisa ngai na bokonzi na yo. Tozobondela na kombo na Yesu, bondela bien-aimé bisika ozwami na yo moko kosala eloko te. Yesu alobi baoyo bayokaka maloba na ngai, baoyo basalaka volonté ya papa, ngai na papa tokofanda kati na bango, tokokomisa bango evangeli. Oh Yesu mokonzi na bomo, tondisa biso na nguya na yo papa, tondisa biso na bokonzi na yo, tondisa biso na nguya na yo Jésus. Toza na posa na yo Yahweh, toza na posa na yo Jésus. Yo nde makasi ya bayengebeni, yo nde mokonzi ya bomo, yaka na bokonzi na yo, yaka na bokonzi na yo. Sa yo tokosala eloko te, latisa biso na nguya bonzambe. Yahweh tala ndeko moko azobelela yo, oyo andimi bokonzi na yo, oyo andimi bonzambe na yo. Yahweh tala esiko bazobelela yo, yo lobi nazobete ekuke oyo akondima mpe akofongola nakokota nakofanda na ye elongo. Yahweh yakokota na motema moko, yakomimonisa epai ya papa moko, olatisa ye nguya bonzambe, yaka olata bomo ya moto moko na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, osambalamu Yesu. Sa yo tokosala eloko te Yesu, tosengi nguya na yo ezinga biso papa, tosengi bokonzi na yo kati na biso Yahweh Jésus. Oh Yahweh, Alléluia, Alléluia Jésus. Yaka ofanda kati na biso, tondisa biso na nguya na yo. Merci Jésus. Bien-aimé, yo tondisa mi na nguya bonsambe. Bolinga miso ki oza ya kofanda telema, à moins que santé déranger yo. Nalingi obanda kobondela pona bomoi na yo, nalingi obanda kobondela pona libota na yo, nalingi obanda kobondela pona bana na yo. Ozobanda kobondela, ozokende kotelemela nguya nyonso ya maladi na bomoi na yo, nguya nyonso ya pandemi na bomoi na yo, nguya nyonso ya pandemi na libota na yo. Ozoboya moto bongeli na kombo na Yesu. Oh yo latisa mina nguya bonzambe, yo latisa mina nguya bonzambe. Ozobanda kokwisa oyo nyonso eza ya maladi na bokonzi epesabeli yo. Ozokende komongola nguya ya maladi, komo yango na kombo na Yesu, komo yango na kombo na Yesu. Yo nguya ya maladi na boyo na bomoi na ngai, na boyo na libota na ngai, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Oyo pandemi wale sikate likolo ya bomoi na ngai, wale sikate na bomoi ya bana ngai, wale sikate na kati ya libota na ngai. Nazokende kodétruire yo puissance Seigneur, evandi na kati ya maladi, nazodétruire yango na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alléluia. Ozokende kobondela pona mboka Congo. Bien-aimé etelema, lolenge maladi etelema kibisika songolo ebandaki, yo pe telema moto ya liboso pona kodétruire yango na mboka oyo Congo. Ozokende kodétruire puissance nyonso oyo evandi na kati na maladi oyo evandi na kati ya epidemie oyo evandi na kati ya pandemie na kati ya coronavirus. Ozokende kodétruire yango na mboka Congo. Ozongola yango, ozokondela na Congo
kobebisa oyo nyonso ye mpona kodétruire peuple congolais nazodétruire yango na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alléluia. Tika nyonso ekweya na kombo na Yesu, tika nyonso ebeba na kombo na Yesu, tika nguyo epandi na kati ya maladi oyo ekufa na kombo na Yesu. Lolenge eloko nyonso eza na bongo mpe na kufa. Lolenge moko bien-aimé toyekosakola kufa likolo ya maladi oyo na kombo na Yesu. Tozosakola kufa likolo ya maladi oyo na kombo na Yesu. Onalingi nayebisa moto moko pandemie ekosimba yo te na kombo na Yesu. Onakanisaki moto moko akoloba merci Jésus. Pandemie ekosimba yo te parce que nkolo na bomo apesi biso bokonzi ya kodétruire nyonso bien-aimé oyo wuti epai na Yawe Nzambe te ozodétruire yango na kombo na Yesu. Yesu okomi ekelamu ya sika omengi Nzambe na kati na bomoi na yo yayaka mpona kopesa bomoi alobi na ye kopikisa na ye kokangola na ye kopesa bomoi ayaki kopesa kufa te yango memelaki biso kufa lekulusu tika nguya ya pandemi ezanga makasi na kombo na Yesu. Otozoyebisa na mboko Kongo korenye te na mboko Kongo korenye te na mboko Kongo korenye te au nom de Jésus. Ceux qui ont régné na bisika songolo mais na mboko korenye te to détruire yo to détruire misala na yo na kombo na Yesu. Puissance nyonso oezo accompagner maladie toyebi na kodétruire yango na kombo na Yesu. Kolona lola yozana bokonzi ata likolo na mopepe. Yes. Alléluia Jésus. Quel que soit lolenge o maladie ekoki koyelela papa. Tosakoli ete na mabele ya Congo erenete. Amen. Tosakoli ete na kati na ekandi ya Congo erenete. Oh Jésus le roi d'amour. Tosakoli ete na Congo maladie erenete. Kufa euma ya te na kati na Congo. Kufa evanda te na kati na Congo. E ane sikate yawe na kombo na Yesu. Kwete mboko yebongisami pona lokumu na yo. Kote yonde mokonzi ya bomoi. Yonde makasi ya bayenge beni. Yango nazobelela yo papa. Ozwa soin ya libota moko. Oh Jésus. Yozwa soin ya bayenge beni Jésus. Ozwa soin ya mboka yo Congo Jésus. Na bokonzi na yo na bolingo na yo. Na bokonzi na yo na bolingo na yo. Na bokonzi na yo na bolingo na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oh bien-aimé, ozobanda kobondela bisika nyonso yo kufa eye bana na bato bazotala na ba télévision na ba réseaux sociaux zozela bazotala bisika nini kufa ekokotela me yo zosakola nde bobo tika moto moko akende kosakola bomoi moto moko aloba ete nazolona bomoi na mboka oyo Kongo moto moko azosakola ete vi ya sika na mboka Kongo moto moko azosakola ete kimi ezokota na mboka Kongo moto moko azosakola ete sengo ezokota na Kongo moto moko azoloba ete sengo ezokota na libota na ngai nazobanda vi ya sika na kombo na Yesu tika bolamu mpe bolingo na kolo Yesu ezala na yo bien-aimé tika bolamu mpe bolingo na kolo Yesu ezala na yo bien-aimé Yawe Nzambe tombola kombo na yo na mboka oyo na génération oyo na kombo na Yesu tolobi amen. Kopamboli Nzambe na kobetela kayema. David dit: loué soit l'Éternel, et je suis libéré de mes ennemis. La louange à l'Éternel nous libère de nos ennemis, parce que nous préparons le ciel pour que le Seigneur descende et qu'il vienne rendre son jugement.
joindre nos voix pour louer notre Dieu avec les anges, lui qui nous a donné la possibilité de troubler ce qui nous trouble.